Mwasi ya poto, tomona video awa, azokolela makembese. E bino bongo na makembese, basi ya poto, nalobaka yango chaque fois, parmi les faux, il y a aussi de vrais. Il y a des femmes oyo na poto oyo base respectaka normalement comme il se doit. Wana napesi mbote, eh, na mama Doris de Bundes, mwasi ya boya mbindo. Bokomi, hein? Petite sœur propre Rit Ambamba na États-Unis d'Amérique, basi basokolaka 15 fois, basi oyo barespecta, base respectaka comme il se doit. Mama Charlotte Pigeon na Londres, ye ayebi kolamba. Okomi, hein? Eh, ya papa Ibrahim YL président, topesa ntango na Nzambe, nyonso ya Nzambe. Bokomi, hein? C'est que bien, il y a des gens oyo qui se respectent, bapapa na bama oyo basakapesaka bazali, mais ebele kaka boye, mbilinga mbilinga. Oyo nga nabala te, nabota te, soit divorce, procès ya divorce na mobali na nga, soit na basi. Mpo na nini?